So balandi na biso ya chaîne Mission Eka TV tika kolo a pambola bino ezali wa bino le révérend le prophète Emmanuel Kambala o mingi babenga kaina kombo na prophète Eka tozana katina émission na biso émission na biso oyo tolobelaka makambo o itali ya mboka émission na biso o tobengi na Congo mon pays. Balingami lelo tolingi tolobela lisolo oyo esalamaki le 11 avril na Londres. Oyo Londres auti ko signé ba accord na Rwanda pona ke Rwanda ayamba ba immigrants oyo nyonso bakotaka na Londres sans d'une manière illégale. Et na kati na yango atangi plus ba islamiste. Bamonde na bato a itre, bamonde fo baya, ba oba okota na lolenge longo banite, azonisa bango na Rwanda, et puis ba signé ba accord il y a 144 millions d'euros. Balingami et Zambo Karabango. Mais essayez de biso to mekampe ko banza mwa mingi. Po ete toyebi Rwanda za espace te oye sengele ya mbabato. Rwanda za un espace te oye sengeli afandi sabato. Mais tu dis que Rwanda même na bozwi na yi na biloko ya zako brandir ya kosomba ou ya kofandisa une partie na mingi a violaka o ezali ya Congo. Lingi lelo batoko na biso nyonso tomeka na kobanza lelo baza kotungisa biso pe konyokola lelo este na biso ezali moko na ba peuple wana Rwandais. Ndeko na ngai nalingi to réfléchir ensemble. Bino bandeko na ngai bozali banda. Mboka na biso bino ba boza ko diriger biso. Bozo banza nini na oyo eza koya lobby parce que gouverner c'est prévoir, hein? Savoir une vision d'avance, une vision de loin. Boyebi boni to nyoko malelo boni Congo eza ko nyoko mapona ba Rwandais pona régime ya Kagame. Ba Rwandais tozana bango problème que ce sont nos frères. Mais ba nyonso baza ko combattre Congo, baza ko tcha trouble na Congo, ce sont nos ennemis. Sikotango boza ko yoka biloko abongo bino baye boza ko kamba biso bo banza boni bino bandeko na biso o bozali nesika ya ba représentativité ya ba Nations Unies boza devant ba Union Européenne moma yango ya bino bo telema bo sala ba marche bo kende liboso na bango bo lobela bango parce que eloko oyo soki botali yango na misu ya mulai bokomona que Rwanda est en train toujours de chercher comment il faut balkaniser Est ya Congo. Rwanda a signé un accord na bango bato à Londres. Il doit voir Rwanda za mabele nini. Rwanda za un espace nini oyo yefo abanda ko ya baba immigrant. Est-ce que ba immigrant yango akotongela bango quartier na esika nini? Antogela bango cité ne sika nini parce que bon dit que quand quelqu'un est immigrant a segui refuge va pe sa kaye liberté à s'intégrer na kati mboka alors à s'intégrer wapi tobo ita sa libre ya kozwa ba décision na yi mais ce que bino ba boza ko gouverner biso sur cette réalité bozo banza nini lobi kuna Nations Unies ayela ka biso ba Rwandais comme bandeko na biso que va connaître ba problème et pas na bango azui bango nyonso aye na bango awa afin d'ici bango na est lelo bango wana ba koma ko réclamer nationalité to boyite to pesa bango to reconnaître ba lisusu lobi lisusu na époque ya guerre ya Mobutu ba Rwandais lisusu ba yaki lisusu
bakoti bafandi bapesi bango esika Nations Unies kaka MONUSCO muto ayaka na bango lelo bango wana nde baza kosala ba mama na trouble bango wana baza koboma bandeko na biso congolais na est bango wana nde baza ko instrumentaliser même bandeko na biso ko basala ba meurtre mosusu mais bokomona ke ba seigneur de guerre wana nyonso soki bolandi bango to soki bobandi koluka bango bakimaka toujours na Rwanda pour déclarer que ce sont des citoyens rwandais. Donc quelque part biso ba congolais toyebi ke tozalaka agressé na ba rwandais bande konanga ibososola bino ba eboza na parlement bino ba eboza ko sala mibe kwa mboka bozomona te ke komi kosenga ke biso na Rwanda il faut et comme pour na Rwanda kota na Congo il faut azwa visa et puis za kosenga to sunga pe bino ba ebozo kamba biso parlement bo voter ba loi moko bo sunga ke guerre ya est et sila guerre ya est et sila pour permettre de contrôler secteur na biso wana malamu pe bino bandeko na ngai oyo bozali oyo bozwa nationalité bandeko na ngai ba nyamulenge bolakisa ke boza ba congolais parce que biso tolingi bino biso tondima bino bolakisa ke ba congolais bo bouté dehors bandeko na bino wana oyo soi-disant bazako ya ko s'infiltrer na sima na bino parce que bango ndem bazo créer problème oyo sala ke bandeko na bino congolais o bayamba bino bandima bino bandeko na bango babanda ko douter na bino. Alors c'est à vous maintenant aussi bo telema bo lakisa ke bino bo opta bo ndima po na Congo bo zate ya Rwanda parce que cette histoire il y a accord ya Rwanda na Grande-Bretagne eza kolakisa mabe moko bo eza lobby mabe moko bo eza lobby bikoleleka ki boyoka ki ba ndi koloba ono ce sont nani comment ba islamiste basa la trouble kuna lelo bango wana ba signé ba accord pona ba islamiste wana ba ya côté kuna ba kofani sa bango lesikani bino ba ebofani na parlement bo kanisani bino ba eboza na gouvernement bo kanisani bino ba eboza na este bo kanisani bande konanga tolinga Congo eza mabele oyo ndamba pesi biso soki tokobatela yango te eza na mususu akoya kobatela biso yango te to batela Congo na biso to bundela Congo na biso bande konanga diaspora bo telema kaka te pona ko beta ba musicien ko benga na ba musicien mais bo telema na ba organisme na ba organisme na bango wana boloba bo dénoncer makambu ya ba président na biso za entre biso moko mais tozana ennemi o azali biso te o azali rwandais na solo bate ke to ina bande ko rwandais non biso tozotelemela régime ya Rwanda o eza ko permettre que ba guerre ekotaka na mboka na biso parce que ba nyonso ba bimisaka bitumba na est suka na bango basuka na Rwanda ba se déclarer que baza ba citoyen rwandais tomoni ebele lelo baza na Rwanda wana ba biso ba s'intégrer na ba armée rwandaise mais bazalaka awa bazo réclamer te poto libérer Congo nyonso wana ezo sala batozo mona mais bino ba ebozo kamba biso bozo ba nini parce que décision wana et ce n'est na bino bozo ba mesure moko déjà il y a protection pour la est na biso wana tole la déjà et loko ni ezo zanga pour la guerre wana ya est ici là ezo senga complicité il y a bakonzi na population bino bande konanga boza na est boyeba ke monguna zakati na bino soki boko dénoncer bango te eza pasi aussi sa problème wana ya est Congo eza moko Congo ekokabwanaka te Congo eza mboka na Kimbangu mboka na Malula mboka na Adin Abal mboka na Olangi
au choix. Mboka ya Kasavubu, mboka ya Mobutu, mboka ya Tshombe, mboka ya Lumumba. Bandeko na ngai, to bundela Congo, to telema pona Congo na biso ekende liboso. Tala mikakata no tozokutana na yango. Pona nini? Parce que tozozanga bolingo ya Congo. To telema, to longola nano kofinga na aka biso na biso. To lobela makambo oyo. Po bango babandaka bongo. Lobi bokoyoka bomoni bokotisi ba ebele. Puis lelo toza déjà na problème. Économie na biso ya Congo eza na maboko ya ba multinationaux. Et puis parmi ba multinationaux ngo mingi pesa ka bandi buwana. Toza problème na ba arabe te, toza problème na ba musulman te, mais toza problème na géo bazolinga bakotisa. Bakoya na commerce, bakoya na babiloko. Bon fungola misu. Qu'est-ce qui manque déjà dans la misu que baza déjà kuna? Basi babanda ba exploitation na bango. Balinga ka bo confirmer loko na pona lobby basi cité makambo na bango. Bandeko to bunda pona unité ya Congo. Bandeko nanga congolais, bako sabino na t-shirt te, bako sabino na 1000 francs te, 2000 francs te, na fufu te. Congo nde ya yo, Congo yanga. To longo la tribalisme. To linga Congo. Omoni tanga zolo ba makambo ko linga Congo. Yango moninga na bundela ka mingi sur le réforme ya système éducatif na biso. Parce que ça nous permettra tozonga na civisme, tozonga na vraie histoire ya Congo. Mundela zola kisabino que non histoire ya Congo banda mukolo Diego Kawa ya découvrir embouché ya Congo. Et bon avant période one. C'est que Congo est à la raté. Or dans l'histoire on nous parle de rois forts ya Congo. Bazinga kuvu bazali. On ne peut pas enrichir leur histoire. Bazo parler de son civilisation en Congo tant Mundela yé. Est-ce que Mundela kutaka Congo ou pauvre? Est-ce que Mundela kutaka te Congo ezalaka administré? Est-ce que Mundela kutaka te que Congo ezalaka armée? Est-ce que Mundela kutaka te que Congo ezalaka économie? C'est le temps de revoir l'histoire d'Afrique, l'histoire du Congo. Cartographie autozomona lelo oyo eza cartographie ya réalité. Ba cartographie ezebele oyo eza kolakisa même que l'Afrique nde ezaki likolo boye. Ndeko nanga tolinga mboka na biso. Lamuka esika ezali yo beta lisolo yo. Lobela bandeko baza pembeni na yo. Soki yo moko kopesa valeur ndaku na yo te, kozela te mutu muso ya kopesa yango. Oyo akoya akobimiso libanda kotikala na ndaku na yo. Tellement de konanga. Tellement. Bino ba ebozi parcelle d'autorité ya ko gouverner ya ko diriger biso. Ozala député, ozala ministre, ozala mokonzi nani. Tellement pona Congo. Banzambe ba ko bundela bino. Banzambe ba ko assister bino. Tant nazo ba banzambe nazo parler comme étant congolais. Nzamba lola a ko se manifester. Congo ils ont souffrir pour notre zangi bolingo. Au komona ministre, au mona mutatongi meuble né à 5 niveaux ici. Mais c'est comme un projet à l'été si la hâte. Au mona mutu a sali ferme naye a équipé yango bien nyonso simbi. Mais jardin botanique, jardin zoologique oyo ya Kinshasa, ya Congo ezanga na nyama. Nyama zo kufa nzala. Akoma kolia banzinzi. Azela babwa kele chasser pour alia. Mais mutu moko atongi ya yesili. Stade ya mutu moko atongi esili. Mais ba stade municipal bonye tikala e koma fulu, e koma bilanga, e koma bisika ya kosala bo soto. Ba ministre na pe bazaka na mboka oyo. O ba dirijaka na ba période wa. Tolinga Congo bandeko na ngai. Tolinga Congo.
totelema tobundela mboka na biso yango nga nasengaka na bakonzi ya mboka bosala réforme boréforme système éducatif na biso boyela biso civisme wana ekobota patriotisme toza na besoin ya bana oyo bana na biso balinga mboka biso tolobela mboka opo toyebaka totangaka civisme na classe toyebaka ke biso nyonso tozali bana obe moko me bana oyo ya biso ya lelo bokanisa nini lobi na bango posa na bino eza nini kongo ekabwane te kama yango bozolinga koapprendre bana bolingo mboka te ndeko na ngai esika ezali yo ndeko na ngai toza na Londres mama na sikaka esika yo ozali ndeko na ngai lidi wai mwana na ngai esika ozali na Belgique bolobela mboka botelemela baye bazotelemela mboka bitumba ezaka bamusicien te tolongwana na kofingana to eleve le débat okomona mutu moko atelemi na telefone na ye abandi kofinga bainsanité na internet abosani kaza na bana nde bakotala lobi ntango mwana no akapitanga abandi ofinga yo oloba nini ke mwana oyo afinginga me yo moko moto opesi éducation kolobela mboka eza kofinga te kolobela mboka eza haine te tolongola tribalisme tolobela Congo Congo eza na posa na yo Julien na Canada Congo eza na posa na yo Irene Yimbi Congo eza na posa na yo Jean Bedel Sousa Afrique Congo eza na posa na yo totelema tobundela mboka oyo tolobela mboka oyo e nayebi ke Congo ekokende liboso tolinga mboka na biso totonga mboka na biso to éviter tokima corruption tokima détournement mboko kekende liboso tozalaka na Mobutu akei Laurent Désiré akei toye kozwa Kabila akei tozapelelo na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi cela veut dire lobi ye pa okende donc toyi na mboka te pona mutu moko parce que mutu nyonso aza na mandat na ye pa okende soki okangi kokanisa te kokangi pona Antoine Tshisekedi mokangi nde pona bandeko na yo kolo apambola bino ezalaki wa bino prophète Eka na kat na émission na bino Congo mon pays mboka monene mboka etonda bibale mboka etonda bazamba mboka etonda richesse me bato bakolela nzala bato bakonyokwama mboka etonda biloko ya lolenge na lolenge bashiti ya mai ya lolenge na lolenge moi lolenge na lolenge me bato bakolela problème ya courant tokoma kotambola na bachargeur na poche baresho kutu mawa mingi ndeko na ngai esika ezali yo partager ma vidéo na biso esika ezali yo lobela tina ya Congo ya Kimbangu Congo ya Lumumba kolo apambola bino ba numéro na biso ezali sur vos petits écrans ozana sujet moko tozana commentaire moko tozana eloko moko ko apporter biso pour to améliorer encore le truc koleka tozana posa na bino ba nyonso basista ka biso kolo apambola bino na apamboli maître David Kiba yazali na sima ya caméra kolo apambola bino tika to monani na ba émission zakoya. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.